konanga neto botara bana moi na liboso azalaka mutu ya train moi na liboso azalaka mutu ya train ya libota soko boti bana ebele siko ndenga azalaka na jeune fille nanga Manuela soki Manuela lingi classité yeba ke Manuela a baby selinga bana nyonso bazana sima yango mona bana liboso mingi ba soufraka parce que tonyo ko la bango eza ko nyo ko la te meto seraka bango parce que bango ne ba simbi libota bango ne ba simbi pe éducation ba leki soki o boti mona liboso za ndumba sergi na ko ma pe ndumba ka lokola ornela po amona ke lo musute yana sala elo musute yana lala ke bele na moyi na butu ki ndumba ndenge mama na bango Chantal azaka ndumba ndenge mamo aboti Chantal azala kandumba akufa na sida Chantal pa zwa lokolo a mama Ornella pa zwa lokolo a Chantal donc ndenge pe Sergi na zwa lokolo ya Ornella ndenge pe Ornella lelo soka boti mwana akolandaka ki ndumba ki bula ya Ornella donc et comme le quoi héritage à famille kozala zoba kozala bazoba famille zanga ba diplôme comme héritage ezo kita génération de génération génération de génération pour anime ba mama bazoba pour ngana kati ndaku na ana 3 diplômes ya crèche ya bakoko ya suki na ana ba diplôme 3 différents donc na ko sala ba place 3 ya bakoko na ana droit au pesa kiss na ana droit ko sala na bana na ana droit ya ofungulisa salon donc au mona ke mwasi complet. Donc bana la nga petang ba ofana na ndaku ba okengela ah mama na biso atangaka mama na biso azara na diplôme au mona ke automatique ezo motiver bana mais yo na famille na yo Chantal le contraire maminge ni kutu ko lobate maminge ni ko lobate wana produit fini na société pe na mami produit fini donc mami abinisel biso ba mbinzo na ba nyo kana mi selekete donc et comme ka l'état zo recharge mami ba futa ko mbongo mami so mbongo na ba futa ko pété présent ba tout susu oboti bana bana problème bawo futo mbongo pona uzwa son ya bana no bana nao baza maladi mbe yo mama oyoka bana no soni oboyaka okoka makambo wana to pesa mindele mindele mukbaliaka mbongo wa bana mbe na yebi pe bato baza na bana bendikape bango moko bazwa son ya bana na bango mindele pe lete zo futa bango pona uzwa son ya bana kolandela ba bana na bango mbe yo mamingi no prefera mindele bazwelo bana pona nini kokima soni koki masoni oyo ka soni mama yo ka bana soni te ato boti bana ndeni mama yo ka soni te il faut ozala na bana na yo oboko la bango o edike bango yondo zwara bana na weekend oye na bango o sali ba esthétique na caméra bana bazala na yo te chiko mutema mabe wana ezala na bino jalousie wana ezanga te bino bopona ki ndumba Chantal opona ki ndumba Chantal opona ba musicien. Chantal otika tika bana parsi parla. Ba vie di kandoana tu ba chela o Sergine Misapi. Ba vie di kandoana ba lalela o bana. Pona nini opona ka diamba opona ka musique ba musicien. Vie rolanda ba musicien na hotel ba lalela laela o bana na ndaku. Preve yango wana na ndaku a Saint-Ouen. Trésor atika la jamais ko ya na Saint-Ouen. Avanda nayo habano préféré avanda na studio na bikoki na yeke akene na ndako ezalaka hotel mutu nyonso ayebaka ndako wana ndako nezaka donc babenga ngo nini wana aéroport eyamba mutu nyonso elalisa mutu nyonso mibali tu balalela oka wana poubelle ya Paris Chantal balalio na bato ebele balalio na bato ebele na oyelo liste mibali nayo ba on sait le dia montage à liste ya mibali na yo bilongi ya mibali na yo ba okota ba te belé vraiment ko mututu oyo yebaki nga na yebaki ko bimana Chantal na bomba mututé na oyo lo liste ya mibalo balala yo bazé belé baleke belé poubelle ndumba omona nga te na zaka na joso na lingi na vraiment na poto po bana poto baza soki a lingi a bomba mobali ta olak sake copain nga mutino me yebaki copain nga bilongi abandumbe yebani bilongi abato bateka mabolo yebani manela kitoka za mwasi atembe omoni kitembe nanga na ki ndumba soke sangana ki na ngana traumatiser bino na mibali allo kitembe nanga na ki bula so na 5 sekanga na ki bula bonga bomona chaque fois bomona mobali na otiela bino pina mibali mutoke nange pa ya zate po ezali bolo nanga mais tellement ki ndumbe za yanga te mwasa libala so na zui mobali moko ya mirela fintai na parkaka na garape na John Sambi na parka John nga
et mata et kita na garda kaka jonanga moi ça qui toko lokwanga na koke la mobalité mais tant na vanda ka fidèle na kangi pena makolo nanga pona John ce que na linga mobali nanga za mo sandumba te po ba ndumba ba yebani po ba ndumba ba za ba twali baya po nga de na za nga mo sa tembe tant na finga de mabolo amuta muta fute la nganda kwa zate muta ochanga na prison zate na ko iko changer to mo na ku baninga basi ba otika mabele atiki mabele ne libanda muta bomie pa zate po za vina ye po biso ba oki ndumbe za lokolo na biso te ko lati sanga vina yote o pesa nga ki ndumba te po bato balanda biso ba yebi banani ba ndumba banani baza ba fidèle na marambo etali bolingo nga na vraiment na poto so na lingi mo na poto a sola changer a changer mibali te bana poto baza so azu copain na ya ko kanga mana copain na ye lo baba kaboni so ba kaboni pe abomba mobali te a ulaksa bino su copain o ya zui biso ba manya to abongo na zalaka na papa John copain na nga avant papa John azalaka na copain oui boye ba ipe copain wana na binise pe na miso abat tant to kaboni na zui John sambi na parke John na vanda mosa mobali moko eh moi soit traumatisé ba fi internet moi soit boya ki ndumba boya infidélité marga ta mobala sali ndenge nini eh fi internet mobala o déconné mobala sali bêtise ya boko sala ki ndumba aboko chele li ba ya kangana eka makolo abilingi ka mobali ni te toa mingi te internet toa mingi te donc parmi abasa ba fidèle nana médaille fidélité na lela jo na ngane tina kufa oui mais ki ndumba ndé wana ndé bola tsanga tu wana ndé za vrai vina yo Chantal oyo sala o telengana na Paris chiko mobali no na fête bokinda ki ala teni mazopo trésor oyo bola tate trésor ola tini mazopo chapeau na trésor ala tagi ya blé ola ti so chapeau ya blé koti jean la masuki ya pembe mazopo trésor ala te bien tena o tiana bloka mobali no na zo ba capture ala ti mazopo e abime bien te mobalo ebi ke oke feti mandefu mandefu linga mi linga mi linga mi lokwa bambuma eh ba pola se moi ba pola se na ba pola tolo de mandefu mobali ni zaki trop sale la kisana wa mobali no nde ba kenda sozo bima na place publique mobali fo ba ko kenda na salon de coiffure deux fois na après deux semaines deux fois na mois chaque deux semaines fo mobala ke na salon de coiffure bakati o mandefu margaza na libandi ba longoli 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 ba point mipandi mandefu bakati ezala mo propre mobali na salité eh mobali na trop sale trésor a trop sale salité makasi ok fait ya bato ok ne fait ya bato mo salité eh ya wala ni mobala star taka na kamera tala kaka na kamera mobala bimi salité bon na pembe bato bazaina eza indeni en plus pe bato place au côté ka poussière Chantal pour une information place au côté ka na ba château rouge oyebi ka mokilango ti biso via ba star donc to yebana ti partout bato ba oseko ba bimuto ayo te ke la biso poussière na kamera moni pembe soka komi pembe ayo te ka ba poussière a bien te couleur na za abimisa na télévision yango to za nango na pembe nga na bloquer mutu te na baki mikolo na débloquer mutu nyoso na bloquer na débloquer bino vraiment Facebook via ba star e kenda na mafinga to roza la tela ti ko linga te ka ba tutu ba kumiso ba ta ko pupula fo bazala fo grâce na bino yango ne tombola fo mutu ayebana esenga kati ba kumiso ba ta ko pupula fo bazala ka na bloquer mutu te via ki star e kenda bon na ko débloquer ba tutu na yebisi bino to ko koma na ba commentaire Trop comme on a pas commenté. N'a qu'au débloquer mon tout nianso. N'a ma finga. Sans, hein. Bata ma finga. N'a batu bakou misaka bo koutan. Donc, y a un match à vite na imana na mira Manuela. N'a bloqué te fobozan. Pobozan an deni boki ma misa na binote bo vandeli Manuela. Sans, ils attendent. Bozo kangate ma mouesta. Ma mouesta. Maman, ça soit zo kanga lo ba nga son. Et zo kana te ya la fine, Mireille la fine taille. Soit zongi hein, OK, c'est bon. Soit c'est kati bo komeli nga, soit zongi tokos. Botina ba na nga to bloquer mutu te bot koma route mami bloquer ki nga na bloquer te pona ko tchaka lisapi bo tchwa na bloquer Linda. Neti Linda lo bi mami.
Mami, ozaki na poswa bien te biso ba kongole kenda bongo e choko kenda bongo na internet basa mwindu bakufa to tikala kana chocopic biso tu ba métis me ko telekeseni fota la che ba voisine ba misu ba komé longi ndenge nini eh produit yanga moko son so boko mo déclarer son bozo kate na otika ah il get la kinosa biso eza wana eza bana bitenzi mutu bomboya na ba jam mutu na se makolo likolo e simba te métis kayen américain eh otetela ke mafumbe ba mbote na bino ya tongo donc tongo ngona kota ki pona longo la bino na défi ah balali sara défi te ah balali sara défi te o memi mobali na fete ola tani ola tano ka zara ola ti zara muibi mobala la tielo mo malonga te ozoki misaka kozwa mobali longtemps na ba vidéo fo zora mobali mo mobimbati osi mobali be otomo na mobali to moni papa papa salité trésor adima ki salité le roi muibi le roi chege mo roboy bazala na poto trésor ope sa bilonga bato mandaka ope sa bilonga bato bateka na libongo siko ucho teka na libongo ba yebiso ke yaka ndeko na somo azobala yaka ko présenter bongo balati soko mazopo mobalo lati mazopo yo moni ba chapeau bongo ezala oyo ka soni libanzana tenga to fingo me la chapeau mazopo lati ani balani teza griffini il est très griffini no mobali na lati na mutu po yo za sapeuse na mobali na za saper mobali na lati griffini mazopo ani za griffini to na poso sa so capture a mazopo mazopo ani za griffini po to luke ngona blo kwa ba shine ba site wana ba shine ba blo mazopo ba enero e sopi yo moni monda yo lobele lamba monda ko lobele lamba za peme mobala na chemise a malonga te mobala lati lo kwa malonga te ni na makolo ni na likolo yaya ko lobele lamba ya peme tuna ba o ba banda ba katana kala ba koma na ba ole msukola ta nyosa ta enero ba olata ero ba ba koma otunga yo ya lobele ba tubi lamba mbo za pene lamba te mbo lobele lamba so le lamba oyo lobele lamba dada west muta yo lobele lamba mwana lamba te so yo sombi mwa chemise no chweke oyibi mwe loko no chweke ozana mwe lamba no agrif ya moko moko so yo lateli bat na life o kanisi mama moko mi sapeze ko late za peme ko late za pema yango zo mona bana poto ebele ba koma na bango kotonga azo tongane na kishasa to abfungola boutique na ye to na poto asomba lupangu na ye atongela bana na ye yo siko mwana poto mo ya kala ser mo ba 46 ans bo kene ba 50 ans e lo kwa malonge za tini na kishasa ni na poto mo bala meka ko sala mo business mo bwa ke osala ngona Congo akena ko tia biloko akena ko tia biloko na agence mo bali wana tata na ndo lalo na Château Rouge tala ka mo bali kwa trésor trésor wana sakana na nao abitu wana profita na zo ba mo bali fonoko ok, na rocha biloko na agence pa likangu ya mwasi na nyonso na kapo futa ba frete mwa sa cede libolo. Au moins ke bata couple mo bwani lo côté. Chantal est sopo mo kilimo me comprendre ki na katsa ndaku na yo ozane lo côté ndaku ezongi sara ba eko. Ndaku solo bi bonjour ezongi si bonjour ba eko ndaku ya mutakala ndaku eza vide. Oyo kata sonite yo star. Banda 10 mois 12 mois olala na mabele. Star alala na mabele banda 12 mois mwana poto owele lina ntata matelate owele li atako somba matelate po olalaka me mutu mo yo leke otele mo fingi bato za na matelate wana mbetu te bo olala na mabele na salon sa, bakita sala manje ezala so muta sisi ko lia il faut ko vana na canapé na yo o mi vandi sinzoto o se reposer siko mutu azanga ta canapé bo vanda na mabele lokwa barabe e sopo e na kata poto mutazangi kit na poto mutazangi mbetu nyoso wana ka olingi bat ba monoke na somba na somba biloko a cher na somba biloko a cher po somba te sala manger neza so 200 euros na li express ba commande li express wana lo kote ozane lo kote nda ko eza vide mo restrat yami chao bimu ga je vanmiddag met die kinderen naar het park? Maar je ziet er wel ziek uit. Ik ben gewoon moe. Ik ging gisteren werken. Ja. En ik ben gewoon moe, maar ik ga niet slapen. Ga uitrusten. Hierna ga ik lekker slapen. En dan rond 1 uur. Ik werk ook weer. Moet je weer werken? Ja. Ik werk elke dag behalve woensdag. Zo. Ja. Ga maar lekker uitrusten. Ik ben er, ja. Ga je naar de winkel?
Maar ben je niet vanmiddag dan? Jawel, want ik ben 2:15 zo klaar. Dat is een mooie tijd. Ja, daarom. Kunnen we met die kinderen even buiten? Echt, hè? Als het niet regent, hè? Trouwens, ja? Je bent naast donderdag jarig. Aanstaande donderdag. Ik ga het zaterdag vieren. En waar vier je dat? Hierachter. Gewoon bij die tuinier. Ja. Nou, super. Ik heb jouw nummer niet, hè? Ik heb haar gegeven. Oké. Ik heb haar aangegeven. Vanmiddag ga ik de studie uitnodigen. Is goed. Ja? Ja. Want haar telefoon is kapot. Ik heb een papier geschreven. Kinderen. Ja. Maar vanaf 3:00 achter zaterdag. Super. Yes? Ja. Doei doei. Doei doei. Wat een master. Bato to kutana na bango ba mama bane. To sala ba rendez-vous. Yo sakani sabana na park. Master nga. O boyoka en irlandais. To solo lande ni santé à santé bien. Deni lelo to san deni fona kuta na bana to sakalisa bana pre-école donc ba parents azalaka na ba masta ba bota maso bota to solani ponga na bana ebele na kenda ka pa visite pa bato ba bota ngaso bota te na yelo mikumba te ngaso ke bota na yelo bana eh po muto abota o comprendre nombre bana mobulu bana papa a muto aboti ne tenda kuneza kana ngo swa makelele te o mimile bana deni camarade pas bota te bosane rendez-vous ndeni wa mon ebela mikumba ne dérangé mais masto a bota na yo po bota donc beaucoup bon moi que le soleil que na facilité bana ba osakana bino bo solola et que na bongo ba mama o bozo wela ku bota o moli ba ndeko bo bota ba ne belé bozo boko la bango bino moko félicitations bravo na ba mama tout o bozwa ka soin ya bana na bino. Obozo apena soin ya bana na bino boti 5 au 6 mais 5 no emo ozo boko la respect net ba biso ba manuela kitoko tant no ba ksasu mwa na 6e donc veut dire que nazo koka ko boko la mikumba na nga ezali likambo ko boti za problème te bino boka sa moto nga mama bana ebele ba tebele boku misanga mama bana ebele mais so tunye bana bazapi bana ba boko la pa ba tumususu mama bana ebele melenga ko bota fo bana bazala pembeni na yo. Bana baza la pembeni ya mama yango nde makambo mutu ata fingyo manela bibota bota wina obota yanga ba charge nanga na pesa yango mutu te mikumba nanga nazo memango yango nde makambo me yo mama illettré mama illettré fimo ya zoba zobo bota bane belo kokarana oyebi atande basala la démarche te nde bazongi sara bana lukosa na ba démarche banda ba botola bana ba 1900 soki komme ba 2000 anti lelo oyeba na otende ba retira bana soko kanisi yo na ngato wande moto te wande moto différence ces ama kasi sa fi de danger de gars moi si ça maquillage mais yo ka beauté ne na dégager et zo bango tant pesa bango ka défi bolongola ba maquillage mais au moins ande ba okima. Bat bo vivre bo vivre na ba vie moko boye o ya bino bolingi bo kabelango batu te ko kabelanga vina o tenga na zara na bana mama illettré tembe sili pona lelo tembe vraiment e sili ko kabelanga vina bino te yo na mamingeni bo ke no nika ba toilette po bwana ba chwate Chantal yo na vina o sa mobali wana lelo so kaboni na mobali wana salité o bi mama boko pamba o bi masambana parce que mwana na trevis za na responsabilité mobali wana trésor le PD. Yo zana droza na mwana te siko tina noni ni mama. Yo bota no pona batu. Yo boti bana set. Bango nyonso wana ba oboko elo bango. Ovlala rano pe pongi normal e deranja kayote. Mama ba gege pendenge moko. A boti bana 5 lokola nga. 5. Mbe oboko la mutu te na katia ndaku. Me sopa bino ti. E sopa bino. Boli nito koma biso nyonso ndenge moto kokana. Po batu ba mwana ete ba fiana rando. Bango tu bana ba kenda te. Bango tu te. Bolongo langa na liste bango tu bana bakenda nga bana baza nga na boko la bana na za responsable banda le loti lobby eh biso nyoso to kwena mbeba ya mindele ba botoli o bana me nga na récupéra teti.com na mindele na sala tu na lakisa mindele ke nga bana na nga baza tu po na nga il faut bazonga pe bazonga pa même inane e bongo yo mamingeni. Mama bana 5 na libumu plan ya wapi libumu plan libumu tonda bambinzo ba misusu boza olo bila tai bolongola bilamba po mamingeni to yebani to mona na banzoto musweze lengi ka ko munya ngoni lamba
Maria kitoko ye wana kendaye kokanga photo na mire na ye akangi photo alaksa batuke yaza na tai tala pota mokaza na nguna mutolu awa tala pota basi banda mutolu ti awa tala line mokwa munene ya pota pona nini mokenda bakanga kanga bino banzoto banzoto salite nzoto wana pena soko longoli otikali mutaka lo bangisi mobali tala lina donc bakata ombeli ya munene banda mutolu tso ikota likolo et mona ni na photo esopio esopi bino po mela mwa bakiso ya mwa santé bakiso o mela ki lettre lokoka violaire au monde à lokoka violaire toko toko tata moura mila mila masanga na Belgique à côté à bafo shop nyonso tata moura o anel kamelisa zododo tata moura anel kalobise biloba loba papa moura zara paniki na masoko abana pour anel kaza koko pa lokoka metala ndenga panzana pa nelka anel kasimisa tata na otouche tata na zoba zoba ya tata kizengi ya tata aboti bana zoba yanga tata ato fingi nga mwani na tanga na ebi kotanga na ebi kokoma na bala pe na bala na lisusu na bala lisusu na nko siko yo na vi mama koko ko bala ko bala malonga te o bali mo o fiancé mo bali me mo bala sombelo ata robité me muninga mutasombela o badge muninga mutasombela o robe ali express mama boniko o vivre na vie ya trafic bono lingo kabela batuli babe no lati sabatu mama koko il est très analphabet ya kotanga mokilo moni mawe mwa sokomi ko ya kondima okomi ko ya kondima za illettré eh mama illettré otanga te mwa se botanga te bo komati ya solo wana isa grave ko za la illettré ko za la zoba pondenge technologie zo kende si na ba 2025 et comme eloko tout rendez-vous ordinateur po ebanda déjà banda corona oyo eloko tout il faut rendez-vous par ordinateur tout est comme en internet o makamba mukanda rendez-vous na internet et eloko boy rendez-vous na internet sikoyo yo yebi ko tanga te donc yo vina yo il faut bato comme Chantal en réalité osa aveugle parce que mutu osa aveugle a dépendra na mutu a monaka siko yo oza illettré analphabet yo siko il faut dépendre ka na bato ba yebi kotanga soko ye na droite dada west okotangela nga lettre yango mona bato lokola bino ba mama illettré bozalaka na vie privée te yango zwaka ba problème tout le temps na bato parce que manque ya classe manque ya kotanga oyebi kotanga to yebi kokomate donc oza obligé mutu fa tangelo lettre ba lettre mususu yaka na ba vina biso na banda kuna biso ezaka privé mutu akotangelo te ndenge ni batu ba yeba kozalaka na sida parce que mutu atangela ka yo lettre ya hôpital ya docteur kasi yepe mutabimisa na mokili Chantal azaka na sida pona nini lettre nyoso batangela yo eloko tu il faut batangela yo na makambo mutu anga ko yeba te makambo hôpital ba yeba pona nini oza yi lettre donc fina omo bima foza la kana batu batanga pembeni yo vina foza la kana ba ibenge o batanga bato batanga ti pe na monde internet il foza la kana bato yo ke ba o gérer page no o ba yebi ko tanga ba yebi ko koma po ba yebi sakayo makambu ni nezo le kana internet ba rando mona omona yo koma ko tuna talaka zo tuna mutu na ba ojo na lo bien na omona nel kana chocopic ba o koma koma makambu ni na mira zo ba wana donc yo na makambu nel kazo koma na makambu chokopika zo koma na makamba metis ka en ba okoma il faut mutu atangela yo aya ko traduire yo ke mama il est très anel kana chokopika ba komi boy ba komi bo donc ozana handicap ozana handicap ba handicap musu ezaka te ke faut muta tanga soyi Chantal ozana handicapé ozana ba handicap mental ozana ba handicap ele ki makase belé ba defo leke belé katsa nzoto na yo mutu moko okozana ba defo boyete
Mutu soko zangi maye la classe, mutu fo zalata na sagesse. Sagesse oza na ngote, zoba zoba, oloba makambo za na nzelate, oloba oyeyo yeliyo. Donc omona ke oza na ba problème sérieux mobali no wana. Obi ko vanda na batol moko. Na mutu atanga te, bande ko nanga c'est pas facile. Ko obi mutu aza illettré, azalaka na mutu mou comprena moko boyeza na bato batanga te bot so monika oza na copine aza muta mou comprena mama timbela e landela e bien omo na ba classe mobulu po bato batanga te baza na mou comprena Chantal il lettre aza na mou comprena moko na yebisio numéro 00 o abe banana liboso na bato pa ya sengio pardon na sima eza sina bato batanga te bato e compréhension bato mou comprena a comprendre quand ma comme na ndenge na yo zoara makambuka selon yo pour soko tale loko pe bobebali na chocopiki pour ka chocopika sale analyse mais soko zalaka mutu mo za mutu mo comprenate oza mutu mo mutu esalaka olingai pour benga chocopika alina ndeni ko master ndeni na moni boy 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 donc tellement za mutu mo ko tanga te illettré o bando zanga makambu ebele na vie à cause de mo comprena analphabète ze handicap ko zala zoba ze handicap. Oui, ndeko ndeko tuninga oui Chantal za na sida. Atinda muninga tangele lettre, muninga fungola lettre. Akuta makambo docteur akoma ba makambo ba kiss ne ça fait longtemps azo le Canada docteur te pona omela ba kiss. Chantal za na sida. Ala na sida, soko sida to yebite. Soka zwara ngotan pa mama na etang ba botaka eto ndenge ni wande na yebite po asali vitro. Talaka place a utara ba nova na ba vase d'honneur. Chantal yo za ka ndumba bosa na lisolo wana. Bande ko mutu muso azo fingo Chantal zara libolo mukusa obosa na rake obima place au bota na yelo kombo na longi na ba photo place au utara ville au utara na ba vase d'honneur obima na yaya na leki place yo bota olali yaya osibi leki soki yaya ke musala leki mutayaka amati donc amateli akoteli ayo kolala yo yo lala na yaya na leki place yo bota Chantal yo ko beta masolote. Et là, on y est qui mis en place dans nos vannes. Parce qu'il n'y a pas. Il n'y a pas de moukoussa. Moukoussa.com. Qu'elles sont pétées. Place au bout de la deux personnes. Bon, là, deux personnes. Place au bout de la sonite. Il y a mon angoisse et le quoi bien. Il y a un bon trésor PD, trésor Bola. Après, comme il y a un soukola, il y a un trésor Bola. Donc, il y a un abomination. Ezala kate mais yo sala ngona place au banova na vase d'honneur et là on y est qui mis au ville wana na yo vande lona ba photo na histoire na ba vidéo et sopa yo moi na tata moi si na bino Natasha obimana mobala Natasha ti moi na tata moi si na yo place au ba yamba yo ya poto mabanda ko bokola yo obimana mobala Natasha nana yebi angote mobala Natasha lala yo. Nana yebite rando na yo na mama Natasha ti bando finga yo parce que mama Natasha bando lingote wa chete meto ko zongi selo ba archif chokopi ko yebili solo to zongi selo ba archif ndenge tata mwa sina zo finga yo ndenge Natasha papa mama na Natasha zo lobelo ndumba olala na mobala Natasha Chantal ozamu kusa koleka ba fie belé mukusa libolo mukusa talaka de na betelo na déplacer na betelo na déplacer. Place au bota, au lala na yana leki. Mutu a botisa, au lala na ndekuna mobali. Mama wa yamba, tata mwasu wa yamba yo. Au lala na mobali, mwana ne yango ba benga na yo fazer shege. Ba linga ote na famindo ki. Mutu a misala mabe. O bosani lisusu. Epa ya John Sambi. John Sambi ando bimana kamaradi na yo. Bo beba ni na kamaradi. Okomi oke otike la John, okwe se la John bilamba na nzoto, okomi obimana John. Obosa ni rando yo salana muninga na mwasi ya konifuati. Rando muneno yo salana muninga na konifuati. Bowe la John ite. Bowe le la John ite. Tala kosa trezoro a yebi yo te Chantal li bolo ya Paris. Bula ya Paris. Yo musano tande la otike la li bolo polele pona mibale abatu. Trezor sera yebi yo te. Et abiso ba auto yebi yo. Bosani rando salana muninga na oya kronifuati. Po kronifuati wana ndem tazalaka likangu ya John. Mwasho bando bimana John. Yo siko zaki kopini ya kronifuati wana. Bo bebani na muninga okieko bimana kope ya muninga wana. Donc ndenge yo John azwela yo. John pa beta oka magoda trois fois.
po azalakane mobali ya kopi na yo yango mona kaka yona kopi no bo mama na rando ekotaka na internet Chantal yo ba rando ne zaka mibali yo ba rando no boela ka mibali jalouse fille complexe oza complexe ya ba il fallait tanguer la biso makamine za na fiche de paye pour fiche de paye wana simba ke mutu na sema ko likolo veut dire que oyebi kotanga te soni na manzaka salité yo relaxa tu fiche de paye ka manzaka salité wana yango ke ndai nango fait tie vernité moi si azanga moi sa mobola moi sa ko kiele la ngala tiki bino na koti ki ndumbe za passé boye ba adresse ba ndumba Manela kitoko, mtu toa yebi na internet, mwa sa mobali moko. Mwa sa tika basa ndumba na defo. Mwa sa tika baso ba deko na kana defo. Linda zala na sida. Mwa sa tika baso ba deko na kana defo. Manela pena mwa sa deko nete ha. Manela mwa sa libala. Manela pena mwa sa mobali moko, mwa sa likata moko. Aliake loko moko. Chantal yoso ozo bimo ke Chateau Rouge, o bandi de Acha Salom. Obosani mutu wana saper. Saper wana ba yebani na John. Oba zara na John yaba saper wana ndo lalo John Paul lala yo. Obosani ke saper wana uteko peso mbongo tamba kata kyo kura na sentwe. Saper wana lala kaoti. Alala ko peti lelo. Kando zana trezor. Bilonga baso ba siba abango yebani. Chantal ngande na zara mwasa John na munoko na chaka. Mobalo ayebi kia siba ngande na zana John boy. Abima. Moi ça mobali moko. Ah oui, koto ko ta fidélité ko beta, to beta ma solo te na yo. Fidélité botique la nga fidélité. Botique la nga moi ça mobali moko, wana ne ba titre na nga ba médaille na nga. Moi ça tika kindumba na défaut. Moi ça za mobali moko, c'est Manuela kitoko. Yango wana pene sala nga Manuela. Po fier na nga vanda wana. Mutakale za pona mobali moko. Mutakale za pona mibale belé 3 4 t. Soko za na moko za na moko. So bokaboni bokabono zi mutu msu wana c'est normal. C'est normal. Pour le cabouani, il y a un peu de temps. Mais tant que quand il y a un John Sambi, le contrat est facilité, l'offre est facilité. Libolo est pour John. Nyar est pour John. Pour yango ne makambu. Pour moi, si faut ça. Au moins, il y a un secret. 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 Il y a ba beta nga magoda na mobali moko na mesala na nzoto mtu moko yango wana nde secret na nga fidélité pourtant na no pesa pe ba conseil na ba leki ezalai ke ba leki na nga mobali moko nde makambo yango nde sala bien maya mobali moko maya mibali 10 t mibali 5 t poto mona ba ninga basi na ba internet ba lala na mibali chaque mois azwara mobali asika eme marani ne pesa elote le contrat kando yo mtu obebi sali bolo na tika libolo nezala bien pona mobali na yo ezala nekese ezala gu pona jo na yo pona mutu nyoso te mwasa za mungu ate mutu nyoso akoyiko ya komeka oya ya meke ya mekite za pona jo na yo wi fidelite za pona biso ba oyo kindumbe za ya bino to yebi bino ba ndumba kongana vandi surtout wana mususu faut continuer wana nel ka melisse pe ma omona ke batu bozala na batu illettré ba aka ba illettré
faux contre ya yoana anel kako azo me mango world anel ako ko lobate pour mona ka yeba ko lobate ka ndeyo mo mama naza anel kazo me mae world na niveau moko na biso faux continuer wana tiela mutema njoka nde aza mwana. Donc et pas na binonga mona odo ki sono mama na bango anel kakuna zo do ki sa faux continuer wana akomo tinda ba odio azo yeba ko lobate talaka yo za faux compte mais vrai compte o ko fingete a memio world a memio world wana ba sodate moni wana ba sodate moi loko wana tuti la tolo anel ka sale boy a komo bloquer anel ka bloquer ta débloquer pour anel ka soit bloquer anel ka na WhatsApp anel ka ko télé sous na WhatsApp sous sa chez sous numéro sous pour mona ko za ba sodate chokopi ki kuna pa zo mema sous wa wana ba bola ima ok na mama bola ima. Mongando wana mususu azaka na France alobi atiki rando mongando mongando libata rouge libata rouge mongando mama mobondo sakina mongando zalaka na Paris olembi ko bundela mobali okome pianga conseil okomprene ke mobali mtawa soutenir nga na monde lamba okomprene mobali mtawa sombela nga bilamba okomprene ke mobali azala ndako a Manuela okomi ote na tiki na CDT baseda bolingo te foya osala ba video. Pour les gens qui ont été en télé, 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 me manque toilette publique ah bon ça fait un volume toilette publique John tu me manque John c'est mon mec John c'est mon mec son bonjour Kate bonjour allô Paris. Son exacté, son exacté, son bonjour Kanga. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignon, so ya Elengyakumba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan Nyonso et Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama.
Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Merci d'abord, bonjour, tu es un peu plus de temps. Bonjour, j'ai fait Kiyama, boss de boss.